Zambe Azamalam, gloire en Jésus. Jenny Inès, God bless you. Tracy, Zambe Tracy Leker, Zamba Pambulayo, gloire en Jésus. Jenny, Zamba Lola Pambulabino, Maman Hélène Aïdoun Bemba, Lola Emona Bino, Namukona Lelo. Oh, Tikateo, Pambola Nayo. Maman Zita, pour la pambola yo, Zambe alola amona bino, akamisa bino, po azali Zambe, azan Zambe, mbonga ekoki, otokusa na kaliboso ya Zambe wana. Zambe alola apambola bino. Bien-aimé, Bengande Komoko, le Bangonge Koki, apôtre Dema Koti déjà dans le message, Kalate Azobanda, partagez vidéo, Kabola, Maman Marie-France, Zamba Monabino, Apambolabino, Maman Zaounzita, Ankola Monabino, Mbonga Ekoki, Obisoto Kabola Kalilo Bayan Zambe. Zambe tellement Zali Malam. Comme il a fait à moi de juin, le Seigneur nous a fait du bien à Zambé. Beaucoup Baza disparu, mais Zamba Salibiso Bolamo, Maman Ange, Zamba Zamalam, Zamba Zam merveilleux. De Talabolamo Yanzambe. Comme il a fait à moi de juin, que ceux qui s'y joignent de l'eau, nous avons kabou la peine à l'Ilobayan Zambe. Zambé Nabiso Azamalam. Partagez vidéo, Kabola vidéo, Maman Ange, Kabola vidéo, David Adema, Kabola vidéo, Maman Nabiso Hélène, Kabola vidéo, Zambaza merveilleux. God bless you. Bien-aimé, Bolamo ya Nzambe, Zotala, Bisika Touta, Bisika Tozali, Bisika Tozokende. Toujours mon Bolamo ya Nzambe na bavina biso. Nzambe tellement aza bien. Nzambe tellement aza Bolamo, aza merveilleux. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Maman Nabiso Manissa, Louise, Nkola Monayo, Mami. Azanzambe, Maman Edith, Nzonza. Partagez vidéo, Ndonga Ekoki, Tokabola, Naliloba ya Nzambe. Zambaza Kitoko, Zambaza Malamu, Zambaza merveilleux. Bien-aimé, comment rendrai-je à l'Éternel? Minito pesa na Nzambe pona bolamu na ye. Minito zongise na Nzambe pona bonté na ye na vie na biso. Kanisa makambo Nzambe salela yo, kanisa makambo Nzambe salela ngai. Bien-aimé, comme il a fait à mois à juin de l'eau le 30, Zamba za merveilleux aza malamu. Zambo ya zo batela yo abateli ngai. Zambe oya protéger mabota. Zambo ya salibiso to koma kino na moma oyo. Mama Dorcas Will. Yesu masi amona yo pe apambola yo makasi. Azan Zambe oya yaka na secours ya peuple na ye. Azan Zambe oya zana biso elongo.
azanzambe oya zo benga biso oya pona yo na ngai azana bomoi bien-aimé poussa na liboso ya nzambe wana zala na esengo ya ko glorifier bolamu na ye luka yoe kotika te kotambola na yo motema na nana kolemba te kumba mela yo momoi na kolemba kosalela nzambe te kolemba kopersevere na foi te moto alembisa yo te bien-aimé moto adécouragé yo te salela nzambe dans un esprit de sacrifice na persévérance. Oh ganga luka yoe kotika te kosalela nzambe moto moko te adécouragé vi na yo ko osalela nzambe sali ezali personnel bien-aimé dans le Seigneur et yana mokili moto na date de naissance na ye oyo afetaka moto moko te alembisa yo mama Dorcas Will moto moko te adécouragé yo Tracy Eker moto moko te adécouragé yo mama Hélène Mbemba moto adécouragé yo te mama Marie-France moto adécouragé yo te mama Rachel Lutete moto alembisa yo te mpona kosalela nzambe linga nzambe mama Louise moto adécouragé yo te sali ezali personnel ndenge yo lingaka nzambe na yo mama na biso Sylvie Bukaka ndenge yo salelaka nzambe persévérer kotala ni gauche ni droite moto alembisa yo te mpona kosalela nzambe gloire en Jésus moto alembisa yo te kolo abenga yo destiné na yo eza na maboko ya nzambe halleluya oyo ezali teme na biso tobandaki na kati ya mwa oyo ya juin pour ta destinée que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin dans les temps difficiles bien-aimé dans le Seigneur na tango oyo mokili eza na kati ya pasi mokili eza na kati ya débandade bien-aimé dans le Seigneur mutu adécouragé yo te mutu alembisa foi na yo te mama na biso Naomi Lassa mutu alembisa yo te mutu adécouragé yo te persévérer mama Lutete persévérer na kati ya kosalela nzambe mutu alembisa yo te nzambe atinda yo na mokili po yo servir ye po yo linga ye po yo témoigner bolamu ya nzambe po yo glorifier nzambe wana o exalter ye aza nzambe akitaka na nkembo azwaka contrôle ya bomoi na biso oyebi naza na esengo ya koteya maloba ya nzambe Dr Jules Mayele Tangata naza na esengo ya kopartage liloba ya nzambe man of God kolo aza merveilleux nzambe aza malamu l'homme de Dieu kokabola liloba ya nzambe tala obi nzambe aza bien bandeko nzambe a bien il faut kolinga nzambe il faut kotonda nzambe docteur il faut kolinga nzambe mama Rachel Lutete il faut kolinga nzambe il faut kosalela nzambe nzambe mokolo moko tokosepela nzambe mokolo moko tokozala liboso na ye le roi des rois le seigneur des seigneurs tala bolamu ya nzambe wana aza tellement merveilleux oh nkolo olemba te ndeko na ngai salela nzambe dans un esprit de sacrifice avec persévérance kotika te ambola ata nzala bible lobi eloko moko te kokabola biso na bolingo ya nzambe ata ozangi libala persévérer libala ekoya ata ozangi mosala persévérer linga nzambe na vi na yo
Nani oyo akolembisa yo po salela nzambe abotama te bien. Nani ba muta olembisa nga azate. Abotama te. Nakokanga mana nzambe wana tina suka. Voilà pourquoi David a lobi. J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de ma vie. Parce que David a yebaki nzambe azali nani pona ye. Yango nazoba na motomoko, nazali ko encourager motomoko. Kalate nazokota na message na ngai, kabola partager vidéo. Évangéliser bien-aimé dans le Seigneur. Oui, le Seigneur tellement est bon. Bien-aimé, tout comme il a fait en mois de juin. Et les années les 30. Les années peut-être il y a indépendance, il y a Congo. Oh, Nzambe, merci. On a libéré Congo. Merci Jésus. Parce que tu dois croire dans la libération en Bokaoui. Tu dois croire dans le changement. Tu dois croire dans ma camognose. Bien-aimé, lelo. Nakolingana loba penda na kati ya maloba ya Nzambe. Nakolingana kota na message na ngai pendant un mois oyo tozalaki na message ya pour ta destinée, Dieu met de bonnes personnes sur ton chemin. Tokozoma ta moke na sima na message na ngai po to bon de la paix on atira na mboka. Yango lelo nakosimba un peu na ma message on a levé la ki na mikoleleki. Pour te comprendre, et ça la toli, et ça la maloba koya, pour ça la fondement na kati ya foi na biso. Zambaza merveilleux. Zambaza azam vraiment merveilleux. De me nazo kota na message na ngai. Papa na biso na likolo Nzambe na nkembo. Osala ki lola pe mokili mokonzi. Mon côté, à Kokanina yo, Nzambo ya pesa kabomo, Père éternel. Na yeli boso na yo, lokola monsali, lokola robinet, lokola prédicateur, lokola oyo établir, Seigneur, pour na ko annoncer évangile, Père éternel. Moto nyonso ya kolanda biso, Seigneur, na moment oyo nkolo na ngai bisika azali, Père éternel, tika o visiter mon tema na ye Nzambe. Tozana esengo nkolo, ko komisa biso na fin ya mois de juin. Beaucoup sont morts, Père éternel. Mingi batiki biso bazana bomoite, mais yo sali biso bola Nzambe, yako koma lelo le 30, Père éternel. Tozane sengo Nzambe, yako mata na trône de la grâce. Koloba yete yo Nzambe, koloba yete yo za mosumi na kokamwa, yondo zali ko tracer ba vina biso, ba chemin na biso zana maboko na yo kolo. Na telemeni kolo bokonzi nyonso ya moleli, ma force nyonso maléfique Seigneur, o zali ko confesser ton nom, Père de gloire. Et ça l'a déraciné au nom puissant de Jésus. Kolotomi tiki e paina yo. Moto moko azali kolanda biso, o yaza malade Nzambe. Bisika yazali nkolo nangai, na mboka o yazali mokonzi. Visiter ye na minute oyo nkolo. O yazana hôpital, o yazali na hôpital Seigneur, basé na kat na bandako nkolo nangai. O bazali ko bela, Bible yi ba tinda kililoba, pe biksa ki mango sika bazali mokonzi. Na oya bazali kolanda biso na Facebook Seigneur, azana ba problème Père éternel, Seigneur de gloire, à travers message ya poko lelo, et sunga motomoko, et kumba motomoko na repentance, et kumba motomoko na guérison, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, tous en a confiance à malobana yo. Aux Nzambe pe okotika na Nzambe, et nous sommes dans le véritable, au nom de Jésus. Amen. Nzambe azamala mo bien-aimé dans le Seigneur. Kolo azali merveilleux na bombo na biso. Azanzambe oyo azo salabikamo. Azanzambe oyo azo batela biso. Azanzambe oyo apesi biso, asali biso bolamu. Yako batela biso bien-aimé. Peko komisa biso na moment lokola oyo bien-aimé dans le Seigneur. Dans les temps difficiles. Na tango ya pasi oyo ton leki na yango, oyo moki leki na yango bien-aimé dans le Seigneur. Oyo moki les ali ko kota na kati na yango, to zako leka na kati na yango dans les temps difficiles. Na lobaki pona ba juste bato bazo banga Nzambe. Bato bazo servir Nzambe. Il faut pas kamata vi na bango. Basa pouiller pa ya Nzambe, basa se confier na Nzambe. Dans les temps difficiles, pour la juste, bateau basali ko craindre Dieu, o basali ko banga Nzambe, o basali ko servir Nzambe. Il faut pas s'attacher dans Nzambe wa.
Yango na baki pour ta destinée bien-aimée, pour la destinée na yo. Nzambe ya lola esengeli acha ba bonne personne na kati ya chemin na yo, na kati ya nzela na yo. Pour ta destinée, que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. Na kati ya nzela na yo, nzela na ngai, Nzambe facha bato malamu bien-aimé. Tomoni bato mingi oyo na kati ya destinée na bango, na kati ya vie na bango, bakutani na bato ya mabe, ndenge nini vie na bango eza bouleversé. Ba mingi lelo bakota na kati ya kolela, ba mingi lelo ba famille epanzana, ba mingi lelo yo mabala eza ya kokufa, ba mingi lelo yo bakomi na suka ya betiki na bango te, à cause ya nini? Ya bato mabe oyo batelemi na kati ya ba chemin na bango. Yamwana ezali très important, bien-aimé dans le Seigneur. Yo yebi Nzambe, yo zo servi nkolo na kati ya bomoi na yo. Soki Nzambe apusi pembeni na yo ba bonne personne, bato malamu yeba ke destiné na yo e okene mosika. Tozomona même na kati ya ba mboka na ba nation, na tango mokonzi ya mboka azali entouré na ba bad personne, na ba mauvais personne, ndenge nini mboka eza tourner à rond. C'est aussi exemple ya mboka na biso RDC. Et l'autre dit qu'on fêtait 60 ans depuis l'indépendance. Mboka eza tourner à rond parce que bato yo bazali autour ya mokonzi, bato bazali autour ya moto azali leader ya nini, oya azali moto ya mboka. Lokola bazali bato bazali koluka intérêt na bango. Mokonzi azali entouré na ba bande de personnes, na bato ya mabe, moyen mboka yo avancé ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe ne asimbi destiné na biso na maboko. Toko zonga na verset ebandeli, oyo biso totangaka, pe toko tanga yango sur lelo, parce que ezali verset clair na biso, ya message oyo tozoteya. Toke na mukande ya psaume. Dans Psaume chapitre 31, verset 15 à 16. Dans Psaume chapitre 31, verset 15 à 16. Mais en toi, je me confiais au Éternel. J'ai dit, tu es mon Dieu. Mes destinées sont dans tes mains. Délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs. Awa! Roi David azali koyebi Nzambe. Bien-aimé, balobaka na Nzambe. Bareklamaka droit epai ya nkolo. David alobi na Nzambe. Mais en toi que je me confie. Na yo de Nzambe nga azali ko se confier. L'autre jour nalobi balingaka moto. Mais ba se confiaka na moto te. Parce que le cœur de l'homme, mon thème ya moto, moyen oyeba yango ezalite bien-aimé. Okozala olingi moto na motema na yo, combien balinga bato, combien bapusa na epa ya bato, combien s'approcher à epa ya bato, afongoli motema na ye, mais moto la ki a trahir. Balingaka moto, mais ba se confiaka na moto te. Ba se confia à Nzambe. D'ailleurs, ma communauté, malheur à ceux qui confient de l'homme. Malheur, il y a mon toit, c'est qu'on se confie dans l'homme, dans la moto. Malheur à ceux qui se confient dans l'homme. Combien ma côté la trahison? Combien on lingi moto, mais aussi déception na kati na bomo inayo. Combien moto bato ba prometa yo, balaka yo, et ba réaliser ya bote. Moto alaka yo li bala ko bala yo, mais abala yo te, abali yo te. Yangwana quelque part na kati na Bible na proverbe le binabiso. Beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle qui le trouvera? Le cœur de l'homme, motema ya moto, moyo yeba ya bo ezalité. Combien na bato bazwa ba déception na kati ya vie na bango? Combien na bato oyo basala bolamo pona bato wana bazongisela bango mabe? Trahison
sur trahison. On soutenir moto na kati ya mosala. On soutenir moto na kati ya mosala ya nzambe. Mais moto wana baluki ake a trahir yo, ake o ede moto, o sungi moto, ta mususu na kati ya famille, na kati ya libota, o ede moto, mais moto na lobi ake apesi yo mokomo. Malheur à ceux qui confient dans l'homme. Malheur à celui qui se confie dans l'homme. Yamana David a yebisi nzambe. Mais en toi que je me confie, ô Éternel. Mais en toi que je me confie. Na yo de nzambe ngai nazo se confie. Ngai David, ngai Dema na se confia kana yo. En toi que je me confie, ô Éternel. Ce qui yo c'est qu'on se confie dans nzambe bien-aimé, oza mutu esembo. Ce qui yo, vous allez qu'on se confie dans Nzambe, aux apôtres Esembo, on ne sera jamais déçu, on ne sera jamais abandonné, on ne sera jamais délaissé. Pourquoi? Parce que moto na moto, a eu qu'à couverture côté naïe, a eu qu'à intérêt naïe. Mais Nzambe a oti kayote. Mais azoli di sans Nzambe. Mais en toi que je me confie, mes destinées dans la ikolo, eza na maboko na yo. Na maboko na yo. Yo zolanda ngai. Destiné na yo, eza na maboko ya nani? Eza na maboko ya noko na yo. Eza na maboko ya tata leki. Eza na maboko ya tata mwasi. Destiné na yo, okoma kobanga banga. Okoma kobanga banga na kati ya vie. Okoma koba uzaka suswa leze te. Non. Tango destiné na yo eza na maboko ya Nzambe. Yo za moto ya kobanga te. Bien-aimé, Zambaza merveilleux. Zambaza malam. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Zambaza malam. Koyeba Nzambe eza lipamboli. Kotika destiné na yo na maboko ya Nzambe eza bénédiction. Mais en toi que je me confie au Éternel. Na yo de ngai Nzambe. Na yo de ngai. Nazali ko se confier. Mes destinées. Vilangai. Banzela na ngai. Eza na maboko na yo. Délivre-moi de me persécuter. De mes ennemis. Ozana ba ennemi oyo baleki yo na makasi. Bato yo bazo bundisa yo. Tamusu yo kolonga bango te. Mais tant okama tango oyebi ke destiné na yo, vie na yo eza na maboko ya Nzambe, bien-aimé yo ko banga te. Azana contrôle na nyoso. Lelo yo banga na Nzambe akoma ko banga batata mwasi. Banga na Nzambe bakoma ko banga banoko. Banga na Nzambe bakoma ko banga banga bandoki. Banga na Nzambe bakoma ko banga avec la butu azali ko banga. Pourquoi? Aza komi yebate. Soki akosisa ane oyo, soki akosisa mois oyo, soki akosisa semaine oyo, ko banga kota na kati na ye. David azalaki entouré na ba ennemi ebele. Oyo bazali koluka kosala ye mabe. Na lolenge ya nzoto ako kolonga ba yina yete. Mais tellement azalaki na confiance ya Nzambe. Tellement ayebaki esika ya telemeli. Tellement a compris grandeur ya Nzambe bien-aimé. Azalaki na kobanga te. Mes destinées. Mais en toi que moi je me confie. J'ai dit tu es mon Dieu. Nalobi yo Nzambe nanga. Mes destinées. Eza na maboko na yo. Yokana yebisa yo bien-aimé. Moto ya yebi Nzambe abanga lote. Peu importe bato mabe bakotelema liboso na yo. Okozana kobanga te. Bako former ba projet et kozala anéanti. Bamusu bako s'infiltrer, bakoti, ba s'infiltrer na kati na yo, ba yé. Oyebi soto zongi na histoire ya
Nanandaki message ya Thomas Robert tango azali ko exhorter na niveau ya Facebook. Quand on parlait du colonel Samson, l'homme de Dieu m'a pas parlé là qui le colonel Yango, mais na zoki ro komo ko na kati ya vie à Samson. Bien-aimé, destiné na biso ya Samson ezaki na maboko ya Nzambe. Mais quelque part, Bible lobi, esika ya azali kokende akutani na mwana mwasi. Mais tango ba Philistin oyo yaze ko combattre pour na komba elonga na kati ya Israël. Bazo ko kolonga Samson te baluki ye ndenge nyonso bako kolonga yete bakendeki na be stratégie. Stratégie nini basalaki bako préparer mwana ana ya mwasi. Bien aimé, ba préparaki Dalila pour afflatter Samson pour ayebisa bango mayele na yezali wapi. Bien aimé, tant que luka yo, bato monde a ténèbres bazo luka yo. Bato monde a ténèbres bazo luka vina yo. Okoma kolota bandoto oyo ezali ya malamu te. Na kati ya vina yo, moko des fois, na bomo na yo, on comprend na kate. Ozo sala makambo ezo marché te. Parce que ennemi akoko yeba étoile na yo, mais aza na précision te. Akoko yeba ke na kati na moto yo, aza na venir boko ya malamu. Nzela na ye ezali ya malamu. Voilà pourquoi ennemi ayaka toujours na ba piège pour être ayeba ko kotisa yo na kati ya ba piège wana alongola yo na kati ya destinée na yo. Et voilà, bien aimé dans le Seigneur, il faut tout comprendre na bomo ina biso que bato yo bazali ko pousse na pembeni na nga bazali banani. Nani yo bazali to tour na ngai. O bazali ko accompagner ngai na kati ya destinée na ngai bazali banani. Ba musu bazali ba infiltrer o ba hier po ete yo koma na suka ya destinée na yo te. Bible lobi ba préparer moi na mwasi oyo. Ba yebisi akene ko flatter flatterie akene ko flatter Samson. Biti bazalaki na yango po ba yeba source ya force na ye makasi na ye zo uta wapi. Oyo bango bazuko ko pénétrer te, bako ko pénétrer te po ba yeba d'où vient sa force. Bien-aimé, tamsu bazo lukayo ba ozwa yote. Tamsu bazo yana ndenge ya muriri bazo mona yote. Des fois bazo luka bakota na ndako na yo, bakota na libota na yo, bakota na kati ya vie na yo, na kati ya destinée na yo, bako kate. Parce que code est dans maboko ya Nzambe. Nzambe nda yebi code ya destinée na yo, ya vie na yo. Tellement bazo luka yo, ba ozwate. Bakomi ko luka be stratégie nini oyo, bango bako pénétrer na kati ya vie na yo. Voilà pourquoi David a lobby. Oh mon Dieu, na yo ndeka na zali ko se confier. Mais en toi que je me confie, oh Éternel, délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs. Ma destinée est dans ma boko na yo. Ce qui est destiné na yo est dans ma boko ya Nzambe. Personne sur la terre de vivants a olonga yo. A okwesa yo, a okwesa libota na yo, bana na yo, jamais. Oyo se komama et komama. Oyo Nzambe a programmé na kati ya vie na yo, yango ndeko se réaliser, yango ndeko s'accomplir. Peu importe, Satan a se transformer, Satan 3 fois. Oyo Nzambe a programmé na kati ya vie na yo. Oyo Nzambe a loba na kati ya destinée na yo, yango ndeko s'accomplir. Bandoki ya famille bako uta na Mbanza Congo, bako uta na Kikwiti,
bako uta na nini na mai ndombe balobi tika to kende na poto to landa mwana wana esika zali to kanga ye to bebisa vie na ye to détruire bako ya na ndako na yo baye po bako ko ye ba c'est un esprit na ba lettre yo tindaka ba koli yo tindaka baye bako ko ya baye bi source esika zali bako traverser bazo ya baleki lokola bazaka pe na alliance bozo kende wapi yo tozo kende na Londres tozo kende wapi tozo kende na Belgique bokende wapi to kende Europe na mboka moko songolo mwana na biso moko azali kuna asuna kabiso te aza mwana moko vraiment tozo na besoin to liai tozo na besoin to détruire bien le temps bazali ko ya lokola destiné na yo eza na maboko ya Nzambe baye bakomi na porte ndako bazo mona porte ndako na yo te soki ozala bavoisin moko bavoisin wana mpe baza na kati ya bato misala mabe bayebisi ebike no tozomona mwana na biso moko te azalaka awa kwena voisin alobi me aza pemeni na ngao bango bazomona yo bakomona yo te bazomona yo te voisin ayebi ke yo ozali me bango tellement ke bazoya mpo basala yo mabe me vie na yo destine na yo eza na maboko ya Nzambe baomona yo te soki baumeli wana bayokuta bango na tongo bakovanda batala bite tongo elingo talana il faut tozonga RDC eza mosika il faut tourner to banda kozonga il faut tozonga parce que soki toumeli awa tozomona adresse te mais epresse yango mai eza nde ebale eza nde livière mais tomona te mais tomona ndenge nini mwana yango vi na ye eza ndenge nini tozomona ye te ndenge nini awa na baradar na biso tomona ye te voisin lobi azali awa mais misu na bango ezomona Nzambe aveugle bango Nzambe frappe bango na aveuglement pourquoi parce que destiné na yo eza na maboko ya Nzambe voilà pourquoi David alobi oh en toi que je me confie mes destinées alléluia alléluia mes destinées eza na maboko na yo bien aimé soki destiné na yo eza na maboko ya Nzambe oza moto esengo oza moto ya esengo oza moto ya esengo bazoki bayebisi voisin mais tozomona ye te alobi azala tozala ye awa aza mais comment bino bozomona te comment bozomona te menga nazomona ye abi tozomona te bakomi totourne tozonga soki te baokanga biso awa baokuta biso tokanga mawa tozonga bakomona yo te pourquoi parce que vie na yo ezali caché na Christ destiné na yo eza na maboko ya Nzambe programme oyo bango basalaki babike fo tolia ye na ane oyo toprofite na maladi oyo ya coronavirus tokota na kati ya maladi wana azala frappe na maladi wana abetama na yango po toza na besoin ya molimo na ye toza na besoin na ye bazelaka coronavirus ekoya te ekozwa yo te barrière ya sécurité ya sang ya Jésus ezocouvre vie na yo mais en toi que je me confie ô Éternel je dis tu es mon Dieu mes destinées sont dans tes mains délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs yango wana bien aimé dans le Seigneur moto ya yebi Nzambe il faut kotambola na kati ya principe ya Nzambe po bayini na yo bako kolonga yo te yo il faut marcher na Nzambe longo yo il faut ça la volonté ya Nzambe il faut marcher na kati ya crainte ya Nzambe eloko ekosala force na yo oyo ekosala ke vie na yo baluka yo bamona yo te ezali te ntango yo olati bilamba ya kitoko non ezali te mpo yo ozotambola na motuka ya malamu non ezali te mpo te yo ozokende église okumbi bible ya monene okumbi bible ya monene ozokende yango nde satana kobanga nde bandoki ya famille na yo bakobanga non ezali te mpo yo ozomela sainte nde basorcier ya libota na yo ya vie na yo oyo bazokontrole vie na yo oyo bazali koya mpona koflate yo e baza na babiti na bango ezali balongola eloko eza kati na yo nde bango bakobanga te bakobanga ngai te mpo nazoteya évangile bakobanga ngai te mpo nazoteya sango malamu bakobanga ngai te po ete nazali kobondela makasi non
Bakobanga ngai te pour nazali koteya. Non. Mais bakobanga ngai quand je mets en pratique la parole de Dieu. Nathan nazali ko bénir na liloba ya Nzambe. Nathan nazali ko banga Nzambe. Quand nazali ko tendre na kati ya ba principe ya Nzambe, ne ko sala force na ngai. Oyebi Samson eloko nini ekoyisaki batiaki mitambo pembeni na ye mais ange akutanaki na mama na ye ayebisaki ye maloba ya Nzambe ayebisaki ye makambo Nzambe alobaki alobi mwana wana akobotama bakata suki ya mutu na ye te mwana wana akobotama amela masanga ya makasi amela masanga te amela masanga elangwisaka te bakata ye jilete le kana mutu na ye te bakata ye suki te pona nini makasi na ye eza na suki na ye mission oyo Nzambe atindi ye na mokili mission Nzambe atindi na libota ya Israel po adélivrer Israel na maboko ya ba ennemi po akangola Israel parce que kolela ya peuple ya Israel ekomi na maboko ekomi na matoi ya Nzambe ndenge kolela ya peuple congolais. Peuple congolais aleli tellement beaucoup. Bato bakufi tellement beaucoup. To perdre bato belé na kati ya mboka ya RDC, na Zaïre. Et puis ngana comprendre kate bandeko. Omoni bakombataka kaka moto ya zana eloko ya Nzambe, azana étoile ya Nzambe. Congo RDC ezali mboko ezala ba promesse ya Nzambe. Nzambe abengaka les 4 messagers. Sika ongana uti na ministère ongana uti. Les 4 frères Nzambe apesaka bango message. Ayebisaka bango ke na poni mboka na bino. Na 78 Nzambe apesaka bango message wana. Alors na kati ya Zaïre à l'époque. Na kobimisa ba serviteur bakobima na kati ya mboka wana bakele mokili mobimba. Na kati ya mboka na bino Zaïre à l'époque na tcheba minéraux oyo eyebani ba kongote bandeko elo tam tozoka ba coltan ba bionome ba minéraux oyo bazotanga ba kombo ya sika. Les 4 frères messagers bazai kopé sa message wana biso tozaba na mike tozoka message wana na ba 83 ba 82 83 tozola na message basali ya Nzambe bazopesa. Na kati ya mboka na bino Nzambe cheba minere mususu nano yebani ba kombote bande ko lelo tanga zoka coltan na ta mobutu coltan ezakite tozoka coltan te ba bionomo tozoka bote mais basali ya Nzambe wana bazai ko prophétiser ko lobake na kati ya mboka na biso Nzambe cheba ba minere oyo eyebani ba kombote ezana kati ya mboka oyo. Donc Congo tellement ezali scandale ezali mboko ezala bozuya kosa omini Congo ezala kola neti ezala kola neti ndako moko etonda na ba saki ya masambu etonda na ba or etonda na ba nguba etonda na ba biloko nyonso oyo koluka na mokili ezala kati ya ndako wana Congo ezala sikolo kola bongo sikolo na kati ya epa ba voisin bazaka na bitabe bazaka na babitabe bazaka na babadini bati bazaka na babadini nini batondolo mais na kati ya ndako oyo tozobenga RDC donc ezala biloko ya kosakana te siko ba voisin moko baokoka te yango tocomprendaka te comment oyoka kaka barwandais bakoti na Congo oyoka kaka baugandais bakoti na Congo oyoka kaka batanzanien bakoti baburundais bakoti mais mukolo tokoyoka bakongolais bakoti na kati ya Burundi mukolo tokoyoka bakongolais bakende na kati ya Tanzanie bakongolais baza si na mboka na bango baza si ke Nzambe apamboli mboka oyo sele ba promesse na ye basingaka Nzambe te ke Nzambe atia ba minere na kati ya mboka ya Congo non Nzambe ye moko leur les 4 messagers baopesa message biso tozali bana mike tozoyoka message wana toza bana na bango touti na fruit na bango Nzambe asoli na bango apesaki bango message wana Nzambe apesaki bango auti na États-Unis aleki na Philippines na Uganda ake na Kenya maye kosuka na Zaïre pona ko établir royaume na ye na kati ya mboka ya Congo. Tala Congo ezali pas comme les autres ezali kola mboka nyonso te
Nga nazo bisayo. Soki ozomi yeba oyo ozali te bien aimé. Yeba ke tozana mboka moko oyo ezali eza béni epai ya Nzambe. Yango moni mutu yo azana étoile ya Nzambe. Mutu yo azali na ba promesse ya Nzambe na kati na ye. Satan tika kayete akombataka ye. Voilà pourquoi même na libota na bino. Ozozo ba combat mususu yo zo comprendre te. Comment batonga nazo salisa? Comment batonga nazo ko aider? Mais kaka bango bazo combattre ngai. C'est to zongi na Biblia, to moni Joseph. Comment Joseph oyo azalaki vandi et par ba propre frère na ye. Pona nini? Bandoto oyo azali kolota. Azomona amona avenir na, azomona destinée na yeleke kozala. Lokola azalaki na elamba ya ba couleur multicolore oyo basalaki na papa na ye. Tellement bayemaki Joseph mingi. Basaleli ye timik moko ezalaki ya ba couleur rebelle, mitema ya ba frère na ye ezeko bongate. Bien aimé, quelque part bazo combattre le pambate. Bali ba botre loko eza na kati na yo. Mais za peine perdue. Bako ko botre la ngote. Oyo Nzamba place na kati na vie na yo ba botre la ngote. Et que ça compris. Bango balongona ki timiki ya Joseph. Balongoni elamba wana bazwi makila ya nyama balatisi yango bakoli yango likolo ya ligne bakeko lakisa nani Jacob oyo elamba ya Joseph te mwana na yo ba dépouiller ye mais loko ezaki na kati na ye bakoko dépouiller yango te malgré ba temps difficile oyo alekaki na yango babwaki ye na libulu babwaki ye na kati ya libulu balobi tala monoti ndoto yango yeyo totala soki ndoto na ye kosuka wapi to babwaki ye na libulu deta wazo ya zaki na motema malamu avere bango oh Nzambe motema ya moto mwa ye bango ezate yazo ya ver bango azo kotikela bango fromage azo kotikela bango mapa azo kopesa bandeko na biloko mais soka bango sika bazalaki mitema na bango etondi na kanda mitema na bango etondi na haine tokotala moloti ndoto yango azo ya soka kosuka na ndoto na ye wapi oya lotaka yebisaka biso o Nzamba lobi o na bebe étoile ezo kufuka melangai beba nini basanza na mo ezo fuka tokotala soka kosuka na étoile de wapi Joseph azalaki na motema ya kofungwama vis-à-vis na bandeko na ye ndenge yo lelo ozala motema ya malamu vis-à-vis na bandeko na yo vis-à-vis na bakamarade na yo mais bango bazali koyina yo na motema comme itongisa te garde foi et foi en Dieu tika Nzambe a dirigé bapa na yo tika destiné na yo na maboko ya Nzambe wana avenir ya moto eza na maboko ya Nzambe lelo bako combattre yo mais lobi baopusa na pembeni na yo Joseph abwaki ye na libulu heureusement libulu wana ezaki na mai te cité wana ezaki na mai te toujours Nzambe azalaka toujours wana bien aimé Nzambe afungulaka toujours brèche peut-être ba oyo baza na kati ya destiné na ye malgré malheur ekoya malgré souffrance ekoya mais brèche ezalaka toujours porte moko ezalaka toujours ya secours wana David alobi même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal je sais que tu es avec moi l'Éternel est mon berger je ne manquerai de rien. Alléluia. Nzamba za malamu, Nzamba za bien. Des fois, ba temps difficile muso yaka na vie na biso, po kumba biso na kati ya destiné na biso. Yango komona David, yango komona Joseph, tango ba bwaki na libulu, ba bimisi bango moko habité. Tokozwa nini so to bwaki na libulu. To bimisa ye to teka ye. To bimisa ye to vendre ya kende. Akende na yeso akende wapi to teka ya kende na ye alonga meme na kata ndako yo akende na ye nzoka bazo yeba te tango bazo teka ye nzoka baza ko tindika ye na kati ya destiné na ye
Quelque part, tam sou ba bengana yo. Quelque part, tam sou ba rejeta yo. Quelque part, tam sou ba négligea yo. Quelque part, tam sou na kati ya vina yo bien-aimé. Ba boya yo na libala. Ba rejeta yo. Ba bosani. Que yo za étoile. Quelque part, ba rejeta yo. Quelque part, ba longola yo na kati ya société. Quelque part, ba négligea yo. Et ba bosani que yo za étoile. Étoile, ba bomba kayangote. Étoile les lumière. Il veut liba kamataka mwinda te bacha na se mesa. Et ba mataka mwinda likolo ya mesa po batunyo so bazala éclairer. Bango ba ki ba cacher vie na yo, ba bomba vie na yo, mais nzoka destiné na yo ezala maboko ya Nzambe. Bien-aimé, côté ko bazoteka ye, ko vendre bazoteka, OK, bazali ko tindika ye na kati ya malheur, nzoka bazoyeba te, bazokumba ye na élévation, bazokumba ye na kotombwama. Ako comme premier ministre en Égypte. Bango sika batikalaki souffrance côté les bango. Bazalaki obligé faut pas qu'en Égypte. Et si quand Nzambe a élevé qui moto yo azaki propre frère na bango, oyo bango ba rejeta kai. Ayi si bango nini? Na Genèse chapitre 50 verset 20. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui est arrivé aujourd'hui pour sauver la vie d'un peuple nombreux. Bokanaki kosala ngai mabe. Bon méditaki kosala ngai mabe pour faire souffrir ngai. Vous avez médité de me faire du mal, mais Nzambe a changé. Oh! Nzambe a changé kamakambo. Azan Nzambe a bongolisa kamakambo. Bazokana basalo mabe, mais Nzambe a bongolisia. Alléluia. Bon, méditaki pour la kosala ngai mabe. Mais Nzambe ya lola, l'Éternel a changé. A bongolisi makambo. Pourquoi yoko banga na vie na yo? Yamona lobi bandeko, linga tangu yo zali koleka na temps difficile. Tangu destiné na yo ezala maboko ya Nzambe et loko ya liboso. Ngana bisi yoke. Linga oza na relation malam, la crainte de Dieu. Et loko ezaki ko sala force ya Joseph. Regardez même temps comme en Égypte. Leur bataille qui est en Égypte pas ya Potiphar. Moi si ouais à Potiphar a sepeli na ye. Potiphar a qui colonel wana qui a quel voyage. Il y a comme dans ndako ya Potiphar, bilori Nzamba pamboli ndako ya Potiphar. Moto ya zana di pamboli, o ya zana destiné à Nzambe, atambula ka toujours na bénédiction. Mama o ya sepeli na ndeko yo mobali. Alingi abimana ye Joseph albité. Nako sala crime boyete, nazo banga Nzambe. Alors bien ko sala le côté habité, nazo craindre Dieu, na banga Nzambe. Na boyi. Azaki moto. Azaki nanzoto, azaki jeune, il y a 17 ans. Awebe ko ndima lobi ozeli passe en or. Nazo contrôle ndako oyo. Mais atali ezeli pona ta moke. Mais na okota destiné na ngai na kati ya blocage, na kati ya piège ya monguna. Akoko bake, o ezeli passe en or. Na ina ndako ya Potiphar bateki ngai, siko mwasi na komi kolinga ngai. Ah, oyo vraiment ezali passe en or na so contrôle ndako oyo. Mais aseda kité. Pourquoi? Parce que la relation na Nzambe ayeba ki destiné na yi. Pour y avoir la présente, quand on a les bonsoir, quand on a la richesse, quand on a la proposition, on a la bête, on a beaucoup d'ailleurs dans les bonsoir na yo. Mon amusika. Ba piège va pousser les bonsoir na yo. Ba flatterie va pousser les bonsoir na yo. Et ça il peut bloquer destiné na yo. Au comment, au mona, au simba yango na maboko na yo te. Joseph a refusé.
simba Joseph abi papa faut que kato zalana yo. Joseph akangi na chemise abi faut que kato zalana yo. Joseph atika chemise na maboko ya mama wana. Mwasi ya Potifar. Atika na chemise ya Joseph. Alobi lokolo boy okoyeba na kufunda yo. Na ko konsilo makambo yo moto na ko lukanga makambo. Yeba ke lokolo refuser chemise na mbona maboko akenda torche nini donc akima. Verset mon côté na Bible lobi na biso to kima Satan. Lobi to résister au diable a okima. Mais pour na lisumu makomelo lobi pakata mbangu kima. Ezaki preuve moko o ezaki moyen Joseph awanga nezalité. Mais tant vous allez juste liboso ya Nzambe. Nzambe wa défendre ka cause. Ya ba juste à défendre des causes. Mais leur maître la maison yaki. Leur maman wana ki ko la présenter chemise ya Joseph albitala papa mwana ya mobali o tike bien ndako na ngata makambo lingo sala ngai. Tala situation, tala ko chemise na yango a créer ya embouteillage jawa, tala chemise na yango. Bazwa Joseph kanisa soldat militaire. Azaku na besoin ko ebate zaki ndenge nini. Na ta wana pe ba caméra zaki telo ba ke non, caméra misano caméra total so zaki bon. Caméra zaki te na ta wana. Chemise ya Joseph na maboko na ye zaki déjà preuve moko tangible. Oya ko wanga na te. Mais Nzambe oya mona ka likolo. Amona kanase ayebi ba fils de l'homme ayebi biso malam bien-aimé ayaka toujours moto ya suka pona ko défendre cause na yo pona ko komisa yo ata bato ba cause ale belé ba lobi mabe pona yo bato ba cause ale belé ba conseil yo makambo ba ko ba belé yo za yo moko soko za dans la vérité ko bangate vas-y Joseph Babouaki est en prison. Oui, chemin à élévation, ils ont facilité. Servir Dieu dans un esprit de sacrifice. Zala fidèle dans Nzambe. Tambola na kati ya kobanga Nzambe. Linda tango zo leka na ba temps difficile. Zala na relation malamu na Nzambe. Bima na kati ya hypocrisie. Bimana kati ya mensonge. Nzambe basali la kaina mabete. Pour destiné ya vina yo. Okota na kati na yango, o simba yango, o vivre bolabu ya Nzambe, la crainte de l'Éternel. Mettre en pratique la parole de Dieu. Samson a comment qu'il a fait une mission na yete. Pourquoi? Ange de l'Éternel a ici maman na ye. Mwana wana azana mission. Mwana wana nzamba tindiye po a libérer Israël na maboko ya ba Philistin. Tamso yana mokili. Nzamba tinda yo na kati ya famille wana. Famille tellement souffrant makasi. Famille tellement et quand on a une situation difficile, mais Nzamba sali ko bima na kati ya famille wana. Na nzela na yo, molili ezaki na kati ya famille wana ekemi. Mais tellement oso comprendre mission na yo te. Tellement oso comprendre, osa moto ya ba sentiment, osa moto ya nzoto, osa moto lingi ba plaisir, osa moto lingi lo yenge na kati ya oso comprendre te ke yo ozali étoile, yo ozali mwinda. Yo a une mission pour la délivrance et libota. La bateau bazola naï. Samson ake na Gaza. Na Gaza ko kutana na mwana mwasi wana Dalila. Oro Nzambe ayebisaki mama na ye bako kata Yesu kite. Jile te koleka na mutu na yete. Akomela masanga makasi te. Akobala ba étranger te parce que mission va pesier pour la libération d'Israël. Akiti na Gaza. Kuna bake ko préparer mwana mwasi wana. Bayini na ye.
bayini na ye bake ko préparer mwana mwasi ba pesi émission balobi kende ko flatter ye bien aimé ils ont bato batinda na monde à ténèbres baya ba flatter yo na kati ya ba camarade oyo bozana bango oyo bozaka na bango na bali kelemba oyo bozaka na bango na kati ya ba big mada bozaka na bango so na banini ba muziki soki nini ezana ba mosusu bazali wana bazana mission songolo nga na yebi bango te yo yebi bango te mais nzamba yebi bango tellement ozali moto ya sentiment tellement ozali moto ya nzoto posa na yo kaka ozala na kati ya bisengo ya mokili ya nzoto ozoyeba te nzoko kota na kati ya libulu moko oyo kwa kobima na kati ya libulu wana te bake bapesi Dalila mbongo babikende flate ye nana azaka pembe na yo ayaka mpona koflate ye nana satashaka na yo eske akumbaka un plus na kati ya vi na yo ubi aza na mission moko po azongisa yo na kati ya mabe yo ozalaka femme de prière homme de prière ozalaka moto oza kobanga nzambe oza komela même pas masanga otika masanga kala otika makaya kala oabandona makambo wana nyonso kala me lelo ozongela makambo wana mpo na nini oseretrouve na kati ya milie moko ya bato ya loyenge yo mpo okoti na loyenge ozalaka ntango mosu ozwi décision na motema na obi ere moko ntango ozongaka na ndako ozokoyoka pasi na motema ozoregrete abi koma vi oyo koma nakota na kati ya vi oyo bien aimé situation ya pandémie oyo eye na mokili soki etei yo te yebaka eza nango pasi eza pasi nzambe atikelaka biso ta mosu porte moko mpo to comprendre tobima na kati ya mabe oyo tozali yango combien bakei combien bakufi yo oza na bomo tala mabe oyo ovandi na kati na yango me nzambe atiki yo na vie bato kutu batamboli malamu ta mosu lelo baza te me ta mosu na motema na ozokana olobi soki confinement esili tala kobima nayebi te sika na okende soki confinement esili tobimi loyo kozala suka nakotambola na hélicoptère nakosala boye problème eza te kende na hélicoptère kende na hélicoptère vanité de vanité vanité de vanité tosisi 6 mois tozobanda juillet lobi na butu ya notre côté juillet le 1er juillet est-ce que ça si lokosisa 6 mois oyo po tokóma na décembre yo ozotambola na vie ya malamu te yo kobanga nzambe ezali kati na yo te batieli ye bapiège Samson bafinanse mwana mwasi wana bike no kende yebisa biso kaka force na ye ezouta wapi makasi na ezouta wapi séduction Samson ake kokweya mopakolami na nzambe moto oyo aza na destine ya nzambe na maboko na ye oyo nzambe aza na destine ya malamu na kati ya vi na ye oyo na nzela na ye bato ebele il faut bazala délivrer bato ebele faut batangolama na nzela na ye tuma mwana mwasi moko ya moke Dalila ake kokweya na ye ayebisi ye yebisa nano nga vérité est-ce que makasi na eutaka wapi oso bakangi nga basinga makasi na nga akosi ye mbala liboso mbala mibale mbala misato biso okangi nga basinga pene na basinga oyo pende ya mobesu pende okangi nga masinga wana mwana makasi na nga eza te akosi ye mbala liboso ya mibale bake bayebise kende kaka flate kaka ye kosa kaka ye tona besoin na ye tozwa kaka ye ayebisa yo sika mayele ezali Dalila azwi stratégie azwi ye pena tie motu na ye na kwisi na ye kao technique osoko ozwi kaka bozwi kaka ngai bolongoli ngai suki na ngai oyo azalaki na 7 na cheveux na motu na ye azali kopasola balion akangi lion na monoko apasoli ye
azalaki na force moko oyo nzambe adepose ki na kati na ye mutaki na makasi lokola ya zate dalila aye kocha ye na kwesi na yabio abi yebsanga vérité olinganga te na moni olinganga yo moni olinganga te yebsanga vérité abi non ne ozo mona ngao bona yebsaka yo koloba te yebsaka yo koloba te ba flatter ye nzambe na lola ke ba flatterie ya ennemi ya monguna po abotola eloko eza kati na yo so ozwika ngai balongoli kaka nga suki na nga oyo esili ntango azoyebisa ye bongo azalaki na gilette aza kolongolaka ye aza kopalolaka ye aza kokaresaka ye yo Samson ouais suki nyonso ezolongwa na motu suki ezolongwa atikali kovo makasi esili abimi ake koyebisa banguna na ye abino alobi eza na suki na ye esi nalongoli suki bien aimé quelque part tamusu balongola yo suki babotola yo quelque chose ya motuya parce que sika yo kenda ko se confier et sika yo kenda pour na sentiment balongola yo bonzambe c'est encore possible pour vivre bonzambe ezonga sur na kati ya vie ake ko benga ba Philistin bibo ya lera ba ye bantouré ye alinga sala carrière ngiye za susu te destiné na ye et continue à molili battez-la vina yo bien-aimé dans le Seigneur et ça va comme l'homme nzamba tcheli bosona yo beaucoup des hommes de Dieu beaucoup des enfants de Dieu va perdre destiné na bango comme na kati ya molili banzela na bango comme na kati ya molili pour na nini ba perdre bonzambe na vie na bango bien-aimé dans le Seigneur naso comme na suka ya message na ngai mais naso yebisa yo ke nzambe oyo tozo servir ye faut ko banga pour destiner na yo za na maboko ya nzambe pour yo longa ba ennemi na yo olonga banguna na yo ozala au-dessus ya ba adversaire na yo force na yo izatang yo zo banga nzambe soki yo négliger ba principe oyo lokola Samson a négligé maloba oyo nzambe ayebisaki mama na ye balongola ye soki te amela masanga te abala basi ya bapaya te ntango abimi libanda ya baprincipe wana nguya esili kati na ye bayini na ye bamati likolo na ye oyo azalaki mopakoli ya nzambe mowen de Dieu bayini na ye banguna na ye badversaire badomine likolo na ye bakomi koseka ye bakoki kotya ye na stade bapesi ye machine anikaka masango batoboli ye bamiso nyonso vision nyonso batoboli ye bien-aimé dans le Seigneur outi na kati ya famille moko molili ezali ténèbre ezali ata oyebisi na bato te mais yo moko osantaka famille na ngai makambo mosusu eza normal te koma na kati ya famille bana basi bazobala te koma na kati ya famille bato bakotanga baklasse basisaka te koma na kati ya famille bato bakufaka kaka chaque année faut to perdre moto koma na kati ya famille kimi ezalaka te koswana na koswana tozali bota moko incompréhension na incompréhension koma na kati ya famille parce que eza na démon avandeli famille eza na esprit oyo avandeli famille mais nzambe atie yo nzambe asali ke yo yeba ye mpo na nzela na yo lumière ekota na kati ya famille bato bazwa lumière babima na kati ya bablocage wana mais yo ozo comprendre te vi na yo toujours na kati ya badistraction oza moto ya loyenge moto ya bambiance mais nzambe akreaka makambo mosusu pandémie oyo na kati na mokili confinement oyo tokoti na kati na yango eteya yo ndeko na ngai obima na kati ya baloyenge ntango tozali kobima ozwa décision na vi na yo ke ngai vi na ngai fo nzambe vi na ngai fo prière vi na ngai fo kobanga nzambe c'est encore possible mais si tu crois na motema na yo nzambe afungoli maboko azozela yo
Nzamba funguli maboko azozela yo soki ozwi décision makambo nyonso Nzamba kozongisa yango normal. L'Éternel est bon. Nzamba aza vraiment malamu. Kolo azali merveilleux. Nzamba azali bien. Nazobana moto moko azolola nanga na poko lelo. Yo oza na pasi na motema. Yo ozo yeba destiné na yo te. Yo vi na yo eza na kati ya blocage. Nazo yebisa yo c'est encore possible. C'est encore possible. C'est encore possible. Que Nzamba renouveler lisusu l'avantage. Destiné na yo. On vivre sous bon Nzambe na kati ya vi na yo. Bon lomo ya Nzambe. Mais à condition ceux qui ont accepté Jésus. Ceux qui ont une décision ya kobima na kati ya mabe. Kola za merveilleux, kola za malamu. Oyebi étoile ya Nzambe na kati na biso, bon Nzambe na kati na biso ezali réel. L'heure na perdaki mama na ngai na 85. Nzambe apesaki ngai zela na kende Kinshasa. Après 23 ans d'absence, je suis allé à Libota. Je maman a suscité la bombe. Nazalaki na détermination, il y a briser les œuvres du diable. Oui, je vois qu'il contrôle la famille. Le samedi, on a dit l'apôtre Roberto et na parcelle sika o bisto botami ozaki. Na butu nango na 8 ans ya prière na bi Seigneur. Molilo e vandi na kati ya famille na kati ya libota, molilo e fekende lelo. Mama zaki moto akendete. Après absence na ngai 23 ans na libanda na zongi na kuti ya zaki ya okufa. Toye to koti na parcelle, kuti bato bazai kolela. Bato bazai kena kati ya kolela. Nalobi lelo fona sala bonganga Nzambe lelo. Lelo fona sala bonganga Nzambe oyo nga na yebi. Fona bondela. Wana kore mama ezaki na moke. Koti na kati ya ndako. To bandi prière. Nabi bato nyonso azana posa kota to bondela na Nzambe. Koti na kati ya ndako to bandi ko bondela. Bina mena zaki na colère ya ennemi, ya diable. Soka zai ko mona na boye, na yaki na kangata ye boye ko nyonga ye. Parce na yeba ki yo ya zakati na ngai. 8 ans de prière na bibona ko kota na kati ya ba chambre nyonso. Na ko sala service ya bonganga Nzambe. Na joui d'olive, bandi ko bondela ko prier, ko sopa na bimi na libanda. Bandi ténèbres nyonso ya enveloppaki libota oyo, famille oyo ekene mosika. Osisi tokei na butu nango na tombo petit frère ya bisinga bi pasteur 3 ans passés na salaka rêve moko awa na parcelle molili na sima kuna ba voisin mwinde zopela na bibona zwa singa na benda singa wana po eya na parcelle sika molili ezali éclairage ekota parce que nazo benda singa zaki mokuse na benda singa po ya esika na parcelle na parcelle courant epela ne courant ezopela singa za mokuse oyebi kaka lelo na butu ya lelo tango osali prière oyo otamboli na kati ya parcelle ozo prier obwaki huile d'olive ozo kosala ba déclaration rêve wana ezongeli ngai oyebi ke nake nazwi minda kuna na ye na yango awa nyonso eki éclairage tina kati ya ndako éclairage lumière. Bien-aimé, to enterré mère esili nazwi avion nazongi awa libota ekoti na kati ya libération ya makambo ebele okozala elembo mpona libota na yo okozala source ya bénédiction mpona famille na yo
Mais tellement que yo zako yebate o yo zali. Ozo yebate que ozali comme Samson et vie elle bota na yo, Joseph ali bota na yo. Mais tellement ozo banga nzambe te bien-aimé. Ozo kwe na maboko ya ba ennemi. Ozo kwe na maboko ya ba nguna. Libota ezo demere toujours na kati ya souffrance, na kati ya passe. Pour ta destinée. Pour ta destinée, pour la destinée na yo. Tika nzambe acha bato malamu. Nzambe acha bato malamu. Acha bato malamu liboso na yo. Pour ta destinée, que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. L'Éternel est bon. L'Éternel est bon. Nzamba za malamu. Tika nzamba pambola bino. Nzamba za nabina longo. Oyeba Valeria oyozali. Valeria oyozali. Nzamba pesi yo bana. Nanzela ya bana wana yo lakisa bango nzamba. Nanzela ya bana wana babatela maipai na yo. Baza orienté pai na yo. Mais tellement ozo yebate. Ozo na kati ya milia bato moko. Obaza na kati ya mitambo. Souffrance ezo continue. Bana babotami na awa na mboka oyo. Bazo ko kotisile ba classe te. Parce que yo moko maman. Ozo contrôler bana te. Ozo na kati ya ba distraction. Ozo kutu wana ere moko solo bake no confinement ici na noki. Toke ne musique na biso toke ndaga. Confinement ici na noki. Toke ne vraiment. Donc ozo wana vie na yo zakaka via lo yenge. Non. Yo papa. Tianzambe liboso. Bana bayebaka er papa kotaka te. Bayebaka er papa bimaka te. Donc papa zalaka busy na busy. Non. Baza na besoin na yo. Kotisa famille na yo na kati ya bonzambe. Bima na kati ya distraction na kati ya loyenge. Bima na kati ya makambo. Zana mokolo moko tokotika mokili tokozonga. Bandeko batiki biso bakei à partir de mars, avril, mai, juin. Oh tozali belé. Batiki ba famille, batiki bana. Bien-aimé dans le Seigneur. Linga o chanzambe na première position. Vio tozana mona sena moi, soki yo perde yango éternité zozela. Bana na yo fo bazala bato minene na mboka oyo. Bana na yo fo bakoma na bisika yo komate. Tika maloba oyo révolté foi na yo. O tellement tant qu'on vit na confinement oyo, robate na che vina nga noble. Via loyenge na abandonné am. Via nini? Donc nazo responsabilité na ngai. Natambo na kati ya kobanga nzambe. Comment yo bala? Yo za frère, oza papa obala, maman obala. Mokotika mwasi na yo, ozokene na makamususu. Ozotire ba malédiction. Ozofungula ba porte. Kola pambola bino, Zamba na bino longo. Alingi bino mingi. La foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Père na ye pai na yo nzambe na lola. Na pamboli bolamu na yo nkolo à travers cet message. Moto nyonso alandi biso mokonzi. Na komelobi la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Localiser moto moko nzambe. Wazaki maladie abika na kombo na Yesu. Localiser moto moko nzambe. Wazaki mener vie à débauche. Wazaki mener vie à ma belle Seigneur. Sala yengolu mokonzi abima na kati ya makambo yo nkolo. Papa, ilobana yo yaka pona kopesa bomwe. Ilobana yo yaka pona ko restaurer ma vie na biso. Ilobana yo yaka pona ko kumba biso Seigneur de gloire na kati ya destinée oyo bongisa o prépara pona ba vie na biso mokonzi. Na telemeli bokonzi nyonso ya mulili ya monde ténèbres. Ba piège nyonso ya monguna, ba flatterie nyonso ya mulili Seigneur. Ozo telema na kati ya banzela ya ba mingi nkolo. Ezala mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. To pamboli lobana yo po yo zanzambe. Na kombo na Yesu Masihi. Amen. Bandeko, autre chose, on a prié il y a 2 jours. Demandez na bango depuis jeudi passé. Depuis dimanche passé, depuis dimanche, le 28. Rien n'a bisu aussi la lelo. Nous en a prié le mot il y a 22h à 23h. Na bandeko to na bango na Zoom. Bon de l'ensemble. Ça la déclaration.
Mais na lingi lelo to bondela ngana bino ndenge na lobaki to bondela pour na Congo. Tant comment qu'il a fait un mois de mai. Ça qui a prié il y a 3 jours. Lobaki to so bondela na espace il y a 30 jours. Le 1er juin, qui nous le 30 juin. Quelque chose s'est passé dans RDC. Nzambe asala quelque chose na kati ya mboka na biso, changement, bouleversement politique et salama. Ba oyo ba bloqué mboka, Nzamba libéré mboka. Toloba qu'un espace ya 30 jours oyo. Oyo peu importe nyonso koya et kumba libération mboka. Nzamba yoka ki mabonde na biso. Nzamba yoka mabonde na biso tant to banda ki prière wana. Je crois bien dans une semaine, une semaine ou bien 2 jours. Pour appeler ça qui message, on a partagé qui n'a pas dit. Donc, comme il est là le 30, les amis, 60 ans d'indépendance, il y a Congo. Et si quand il y a des gens qui ont la minute, on a dit que maboko na yo boy. Fungula maboko na yo. Yo zo na ngana ndako. Yo zo na ngana Facebook, mais même la voiture, cha maboko na yo boy. Yo zo le 30 juin, 60 ans indépendance. Beaucoup batiki biso makufi na mboka wana. Ba martyr bazatele maibele. Les autres ba orphelins, ba veuve. Donc, oh les a que passi le corona passi. Peuple congolais a sali moto mabete. Bato ba uti na libanda ba yeko s'emparer na mboka wana pour la richesse. Mais toujours croire que Nzamba yoka kalibonde. Nzamba yoka kalibonde. Nzamba yoka kalibonde. Nzambe ayoka kalibonde. Destiné à RDC, à Congo, ils ont autant de Bible, pas autant de Bible, bah il dit, au moins ils ont pareil destiné à Israël. Pendant 40 ans, Mamandia va siéger Israël. Ce qui va Israël va koni, bango ba ye ba pikoli. Ce qui va sali bango va détruire. Et le boko va siéger. Donc et ça pareil. Mais mon colombo Nzamba tellement qui paye la libération, il faut libérer le peuple là. Moi je crois dans mon cœur que tant est coquille si la libération en Bokawe. Les 30, 60 ans, jour pour jour. Makila ba martyr les Oganda, les Olelala, et comme il a mis sur Nzamba. Notre frère Ale Moloto, Alekaki, Alobaki pour na Congo. Lelo azali na éternité. Yona ngai auto bondra qui espace ya 30 jours oyo pour na mboka oyo. Nzamba yebi situation. Donc, ko banda lelo le 30, to suki si lelo le 30. Lobby le 1er juillet. Na butu ya lelo to so kota le 1er juillet. Au mona maboko, au mona mission na yo, libération la prière. Et ça a bichoté beaucoup de Congolais, des serviteurs, des hommes de Dieu au bazo bon de la Konamboka. La prière na bango na ya biso ensemble. Chama boko na yo boye, lobaka li loba moko on a RDC. Loba li loba moko, loba papa. Congo ezamboka na yo. Jésus-Christ le roi du Congo. Olobi na basali na Nzambe belé pour na mboka na biso. Souffrance ya peuple oyebi yango. Papa pesa esengo na mitema ya bato. Kolingi lelo tokokisi 60 ans. Ya indépendance ya Congo. Mais tozo mona indépendance wana te. Tozo mona libération wana te. Mais ko banda lelo ya 60 ans tokokisi. Lobby le 1er juillet. 7e mois. 7 jours, chiffre 7, ils ont chiffre la perfection. Ils ont chiffre la bonzambe. Donc, tant qu'ils ont compte à lobby le 1er juillet, ils ont départ à Makambwe, les titres comme en décembre, donc on a une nouvelle à Malam, on a un boka na biso.
Tu m'as dit comment on est là. Alléluia. Papa n'a pas na likolo. Kopé si yo merci pour yo zanzam. Tu l'as dit le bakaka moko pour na RDC Seigneur. Mboka oyo ezana ba promesse na yo. Mboka oyo loba na basali na yo ebele. Les 4 messagers ou loba na bango pour na RDC, pour na Congo, Zaïre à l'époque. Beaucoup des hommes de Dieu, beaucoup des enfants de Dieu oyo loba pour na mboka wana. Tu confier RDC na maboko na yo. De l'eau ezali 60 ans Père éternel. Indépendance ya mboka wana. Kolo to croire pe ton ndimi na mitema na biso. Que lelo lobby le 1er juillet, ezali départ, il y a libération, il y a makambo minene nzambe. Oyo kosala na kati ya peuple oyo. Bato nyonso oyo bakangami na kati na diaspora. Seigneur, merci pour la libération. Merci pour la libération. Bana zo croire, nazo ndima nzambe. Tu m'as montré de grandes choses. Je crois, Père éternel, tu as libéré ces pays. Dans le nom et le sang précieux de Jésus. Amen. Zamba pambolabino, kola pambolabino, apambolabino, bye bye, bye bye, kolanga pambolabino, apambolabino, zamba pambolabino, azan zambe, apambolabino, bye bye, bye bye, bye bye. Tokutani programme la biso ezali, dimanche, toza live, jeudi, la semaine oyo, ezali na prière, na niveau ya Facebook. Donc, en Kolo Nzambe apambolabino, c'était apôtre Dema Aliremo. Nzambe nanga apambolabino, kimia na kati ya mabota, bozala malamu, ngolu na Nzambe, ezali Kolo na bino. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.